wana bouti kolanda bongo makambu oyo eza koleka bongo na Goma na ngonga oyo parce que ba troupes régionales balobi ete tina 18h soki ba 1:23 ba kitisi mando kite bango force régionale et eko attaqué na bango kaka na émission lelo na grand dossier na biso ya lelo tous avons un communiqué de presse il y a régie des eaux SA direction provinciale de Kinshasa et le biboy bande konyonso oyo bazali na parti sud ouest usine ya Lukaya ekozala anaré ça veut dire bakokata yango pona bazali kosala misala bazo sala ba travaux to bazo changer pompe moko kuna ya tribune ya munene o ebendaka mayi na rivière Lukaya lo yango wana basengi na batu nyonso ya sud ouest ba se préparer pona kobomba mayi na bandaku donc mayi ekozala te mokolo ya samedi to lobby samedi le 26 novembre 2022 de 8h ti bakosilisa misala kuna tozali bongo na ba commune to ba quartier oyo esengi ke bobomba mai o régie des eaux asengi ke bobomba mai tozali bongo na ngafani tozana cité verte tozana cité mama mobutu tozana masanga mbila tozana bongo na monkole tozana commune ya mongafula tozana bongo na commune ya selembao tozana bongo na cité pumbu tozana bongo na camp badiadingi tozana bongo na kibondo kache ndumbe matadi mayo matadi kibala pe ngafani to ça veut dire bobomba ba mai pa mbate lobi samedi le 26 novembre 2022 mai ekozalate kino bakosilisa musala wana ezali bongo signé pa directeur provincial ya Kinshasa Matundu Paka oyo a signé communiqué wana le directeur provincial ya Kinshasa asengi na bino batu nyonso ya parti Sud-Ouest bobomba ba mai pambate régie des eaux akokata usine ya Lukaya kino bakosilisa musala wana kaka na communiqué ya régie des eaux nde to sukisi émission na biso ya grand dossier to monani mokolo ya lobby kimia ezana mabota na bino.